bandeko yango chinois wana oya Karine Mokonzi abenga tigre noir Shaka Zulu akende wapi? Bon, ce qui s'est gagné la série. Na zolo ba boye po biso nyoso tweko lo basiko vérité. Netinga papa robot na lobi siko vérité oyo tigre noir aza. Aza nyawa mwindo te. Mazali penza tigre, tigre, tigre noir. Mais chinoise oyo a benga tigre noir chakazu. Akende wapi azonga nga papa robot soki na soloba chinoise wana azonga ezali mpona otolanda papa veri veri zini kumbi aye pa zongi aye koloba kaka verite tigre noir soka zali nani yango wana chinoise wana aloba tigre noir aza chaka. Bide wa chinwa wa. Bide wa chinwa wa. Bo bo. Na récupéré colo. Ce jour, pardonne tous nos critiques, comme nous pardonnons à tous ceux qui ont envoyé Shaka Zulu dans ta vie. Amen. Joyeux anniversaire, ma marraine! Que Dieu t'accorde plus de bonnes membres et de bonnes mamans autorités, hein? Et plus de chinois et de chinoises, et des coréens y compris. Voilà. Bah, bisous, bisous, hein. La baronne. À ta postelie, papa Zozo, il faut pas commenter. Notre la baronne qui est à Paris. Que ton nom soit sanctifié. Que tes baises reviennent. Que ta volonté soit faite ainsi que de vues et de commentaires. Donne-nous aujourd'hui notre baisse de ce jour. Pardonne tous nos critiques, comme nous pardonnons à tous ceux qui ont envoyé Shaka Zulu dans ta vie. Amen. Joyeux anniversaire, ma marraine! Que Dieu t'accorde plus de bonnes membres et de bonnes mamans autorités, hein? Et plus des chinois et des chinoises, et des coréens y compris. Voilà. Bah, bisous, bisous, hein. La baronne. À ta postelie, papa Zozo, il faut pas commenter. Beauté, ba papa, ba maman, bandeko. Beauté, ba rando, na ba randonnette. Bote, batoyo, balingaka, rando, naba oyo, balingaka, rando te. Bote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Bote, banamike, naba bébé. Bote, ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, eko zala malamu, oyo nyoso, aloba. Et loko moko ya mabepo na tigre noir, tangoza chinois, tangoza mutu oyo, olinga Karine Mokonzi, olinga pe tigre noir, en tout cas, zonga yako lobagaga vérité. Na lobi teke, bo zonga, bo yako kumisa tigre noir. Non, na lobi zonga yako lobagaga vérité. Par exemple, Jazz Kavulu aloba, tigre noir aza lokola 4x4. Bien sûr, mokili mobimba, ata bakangi misu, bayebi deja ke
tigre noir na 4x4 bazani nzoto moko ni elongi moko ni tai moko baza même pas butu na moi mais bazali planète Terre na planète Mars alors bato tout ba yebi yango neti ba chas ka vulu fois zonga aya koloba siko bien aya koloba bien ko tout mais aya koloba vérité yango na lobi ndeko na biso ya mwasi ya chinoise ou ya benga tigre noir chaka zulu fois zonga. Bouski zenga na matulioso o ba benga tigre noir ba loba na mabe o ya bukanga na koseka. Na seka 24 si 24. Ezalika chinoise wana. Yango bosomona. Nazo kuka wukanga be monsieur te. Soki na komika na kombo wana. Yango bongina tanga komba ngo susu te. Na kanisa ngo pete. Alor, moko moko o ya yebike. Aloba e loko ya mabe. Po na kanda. En tout cas e bongi kozonga. Tala papa veri veri. Ayoki sonite, a yen émission ya Rose Bombo, a sali penza émission complet, a lobby, a détaillé pourquoi a bengaki, ya biso, tigre noir, ou bien li kamia lobaki na yebite, bolimbi sanga, makamboka ka lobaki pona tigre noir, e zabongote, a yeko lobasiko réalité, ndenge penza tigre noir azali, sans ko lekisa, sans ko kikisa. Bandeko, foko ye bake, atakutu, botala bien, botala tigre noir ndenga zali. Tout d'abord, aza pièce rare. Mubali ya bongo soko zana efo sepela. Pona ba miskle nan li bo sote men, me tala aspe na ye, tala forma zali, mi bali ya bo epo kuta na suzi na ye eza mwa pas. Alors, na kosa binote, na bote ya mwasi to bote ya mubali. Foko lingaka ke oza na forme ne longi na banzoto difera na batebele ozanga suzi. Soki ozanga suzi po suzi no monana foza la difficile. Ezate ke soki ba monyo walubike te oyo baniba kokana na mutu boy. Oyo baniba kokana na mutu boy. Bazula ko suzi na facilité. E sala ngope mabete a toza kitoko, toza mabe, ezak problème ite. Mais soko zana suzi rare, ezala vraiment kitoko mingi. Mais tigre noir, aza moutumoko, aza bogar d'avance, mais ba suzi, o penza bako zane tiaye, baza rare. En plus, soko tali ba miskle, o tali tentir, o tali elobeli, na kansa boga y mungongo na ye. Soka lobina lingala, a lobina français, aza na jet complet. Le col a zanage complet yango na lobina chinoise na biso wana aya ko beta li so prière ya mi balé mais sikoyo aloba makambo ki toko ki ako tira biso kombo oyo wana ko tchaka na bosa ni kombo wana po ya ko tsikisanga pam pam bate même mukolo kombo wana tozoloba ata kombo wana soki totali aspect ya mutu wana a sala film wana o totala na ba film ya mutu wana soki mutu wana na réalité penza ba zuye, ba kitisi ye, nes pe o wana kaka, azakana wana ba filme wana, ba cheye, boli mbisanga, ba cheye, ba che mutu wana, ba yeko cheye, mutu wana nes pe wana, ba zui, na ba mizisien kako ya biso ya ba bogar nyoso, ba che mwana mubali wana, ba cheye, ba zui ba Ameriken, ya Mindele, ya Batumwindu, ba chanteze, bactère à film, batutu, balobibo pona, mobala ki toko awa, na kanisa, bako pona, ndeko na biso na sala film, wana, kombo chaka zulu. Elingi koloba, chaka zulu, atakutu, azana beauté ya tigre noir te, mais, chaka zulu, azali élégant, azana mobali moko, a basi bako wele, koleka, ba musicien na biso. Bondima, bondima te, et talibino. Soki bolingi bomo na preuve, bozwa kaka mibali 5 ya ba sénégalais bozwi mibali 5 ya ba congolais obomona ka ba bogar bocha bango na nzela bokomona ba ntiye na ba mindele bakowelela ba sénégalais ke ba congolais ba bogar boche
vous comprenez. Loba, bocha congolais vilain, neti papa robot, na kokocha moi bi. Yangwana, tigre noir, ndengazawana, ndekonabiso ya moisi chinoise wana, prière à bêta, à koki kozonga, po moko moko, a komi kozonga, po na koloba kaka, vérité. Vérité, ya tigre noir nabiso, po tigre noir, ata, to lobite me, moutou toazo mona, aza bogar, aza, mobali, o penza, esengeli, aza, na ba forme, aza na nzoto, aza na miskle, aza a bonne santé, a kosakanate, pe avandra na château. Mingi, ya koloba, ezate. Me, ndeko na biso ya mwasi wana, antuka, ndeko, sala nyonso, ozonga, oya koloba, lika moya kitoko, atana Noël, atana bonani, ezana ngo presete, po prière wano beta, en tout cas, et kanga ba te belé, ba yoka yango, na kanisa, na ye moko tigre noir, a boukana na woseka. Po prière wana, ndengo lobaki, en tout cas, fwe seksa Karine, fwe seksa tigre noir, fwe seksa na ba fami, na ba chinois belé, e zaka gangai papa robote, na boukana ki na woseka. Ti lelo, na konya woseka. Soki kaka na kanisa yango na mutema, to na mutu. Yango, ndenge video komi na suka boye, na sekite, en tout cas, eloka kitoko. Bo tika la malamu. Et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat pour me laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo, qui a posé la solution, je vais qui a matin, à l'époque, c'est moi, c'est Yannier, à ma yandange. Donc, on va se mettre dans le monde, la santé. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, na Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo, qui a posé la solution Jupekiama, ta ha e boss de boss ya ni ama ya danje. Donc, on va se mettre dans le monde la santé. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.